Kima mbangu mama, gloire. Loba na kombo na Yesu. Na balabala oyo. Nakolela te. Meme mama, j'ai un message pour nous. Nzambe aopekisa nga naloba ngo na miso ya bato. Alléluia. Bien aimé, toyeba kozala na sagesse mpona kodiscerne message. Pesa nga amen na bien. Eloko moko nde nasakola nde mpo na servante de Dieu. Alléluia. Nazokambama na molimo na Nzambe. Pendant que mama atelemaki wana, ngai nazalaki liboso ya motuka oyo bazocharge biloko. Nzambe azoyebisa ngai, yebisa servante na ngai, ngai Nzambe ntango ekoki mpo te natombola ye. Mama landa ngai, nazomona drapeau ya Congo na nsima na yo. Natuni Nzambe pourquoi? Nzambe abisa nga na kati ya mboka oyo eza na domination ya makasi oyo ya mpona yo mpe elevation ya makasi. Mais Nzambe abisa tu dois beaucoup prier mpona papa. Amen. Nzambe abisa nga bondela mingi mpona papa parce que nazomona nini? Nazomona papa avandi likolo ya kiti. Mais ntango papa avandi likolo ya kiti, namoni papa abandi koganga makasi. Papa agangi makasi mpe apike lokola crise. Nazoyoka moto azalaki pembe na yo awa e likambo yango esalemi bongo, azokonsole yo mpe azoloba Miguel tika mokana Nzambe esalemi. Qui s'appelle Miguel mama? Eh, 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 eh. Applaudissez pour la Betela Yesu maboko makasi. Applaudissez mobali na kokufa te na kombo na Yesu. Elevation Nzambe akani mpo na bino ezala elevation malamu. Pesanga amen na bien. Nzambe ayebisi nga to délivrer mo papa aza wapi mama? Alali toko prier mpe mpo na ye. Alléluia. Tozomona te Nzambe atindi biso alongisa. Kende pa pasteur Enoka asambela mpo nsima na yo tokotika prier na ndako. Kende pa pasteur Enoka asambela mpo na tombolaka maboko mibale likolo, loba na kombo na Yesu, loba lipamboli ya Nzambe ebila bomoi na ngai, ebila ndako na ngai, ebila libota na ngai, loba na kombo na Yesu, loba na kombo na Yesu. Mutu nyonso oyo alukaka malere na ngai, azala papa, azala mama, ezwi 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 au nom de, au nom de. Tombola maboko. Nzambe na lola, Nzambe na ngwa nyonso.